Video na téléphone abenga Gianni oyo naotanga kombo, c'est mon frère, mpo ayebi ke Gianni ndonga famille. Mpo Gianni ma papa na ye nayebi ye komona papa Daniel, mama Dorothée. Nga na Gianni tokoki pa père, tokibeta père matolo, ayebi papa na ye ti liko ayebi père na ye. Donc Gianni mpe na nga amasa, c'est frère famille. Video abi alo ve to na matanga awa, ayebi ke mare ya ve po daye wana. Video abi bon, ok, soki ye azwi information, elakisi ke tout le monde akozala courant, puisque moto akufi, mama ya apo, moto abenganga te. Puis asala yango toute seule te. Tala mwana mwasi wana, motema malamu, abengi baproducteur nyonso, moko azanga te. Ayebisi bango nyonso titika lokutu tozalaka na ye nanu na tovandi, tokolia, tomela. Ye kutu aza ye, donc ezalaki na navandi ya titi, azalaka awa, ayebi Marcelo. Est-ce comprendre ka? Ayebisi bango: tala, mindele bapesi nga autant, autant nde ebandi rancune. Nzoki eza projet na ye, baopesa yango ta makambo eza wana, baopesa yango te. Eza ye nde azogérer makambo ne bien. Ça veut dire que osali mosala nyonso, bamoni équilibré eza mpe. Ça veut dire que moke moke mpo makambo ezonga. Mondele apromettre makambo ya minene ebele, tozowela mboloko bongo soki nzoko ekwei, parce que Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston, ekomi mpe tour na biso na Congo Promo Scantene ezalaka. Rafael Ngindu oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo Promo nde. Trois Congo Promo TV oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo toujours grande puissance, come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo monde entier, international, n'est-ce pas? Taka Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1, basite tout. Bonjour très chers amis de votre grande émission que vous aimez beaucoup, Toyeba Bango avec Yves Pantos Gansan, directeur des infos, chercheur Yamakasi, Babi, la série continue, la fureur de vaincre. Donc, les gars, merci comme ça à celui qui est derrière la caméra, reste Kang, le super pro caméraman, donc le voyant super pro réel. Na kati ya mboka oyo na Kinshasa, c'est lui. Donc boluka nulle part ailleurs, c'est ici dans Congo Promo TV avec les boss américains, Raf Ngindu et boss à Boston. Merci aussi à celle que j'appelle affectueusement Grâce Ngumba, la fille d'ancienne souris joyeux aux yeux pliés, belle de taille, belle de figure, maman Judon Ngumba, toi-même tu sais, Paola Schengen à London, la baronne, maman la prince, on est toujours ensemble. Merci aussi à mon vieux que j'aime bien, Chims Kabengele, Chims Kabengele, KVK Dalassier, donc Venangazo Beta, Kin Londres, Kin Londres, et tout ça là bien parce que ensemble là, Alex Mouini, poids lourd, na kati ya Londres, tout ça là bien, impresario Claude Ndombasi, aïe, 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 Claude Ndombasi, impresario, nabosani te l'éléphant des États-Unis, Guillaume Tiswaka. Ah, veut dire que nga nakoma likolo, nabeta na baÉtats-Unis, nazobeta na baCanada, na bajibol mbala meseno lopeki roule valeur ketchene valeur balopon na kati ya Kinshasa. Bientôt la boutique Le Noir, qui sera le gérant? Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, un Américain perdu au Congo. On est là, tozobeta masolo. Lelo, nous sommes ravis parce que nous sommes avec l'un des grands artistes comédiens kati ya mboka na biso. Bao bao la fierté ya théâtre congolais. Bazokende, bazotourne, bazoyaka, baza na souci ya théâtre oyo, souci ya théâtre congolais ekende à l'avant. Lobi tozala mpe na baacteur minene ndenge totangaka baacteur oyo toyebi, bastar oyo toyebi na kati ya monde oyo. Voilà, aujourd'hui nous sommes avec Apo Firenze, le parfait de bonne odeur. Tozani awa na Kinshasa. Donc ayaki lobi, abi non, nakoleka nulle part ailleurs, il faut na banda nano ici na Congo Promo TV, il faut na banda ici na Toyeba Bango, il faut na banda epai ya Yves Pantos, parce que directeur des infos aza wana kaka mpona kopesa bino, hein, l'actualité. Comme je dis toujours, c'est la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, yango oyo, les infos kaka yango oyo. Voilà, donc quant à moi, je dis déjà merci et na notre Un cordon qui est Serge Mpiana, le cordon qui assis. Voilà, bonjour Apo Firenze. Bonjour Yves. Voilà, bande bazotala biso un peu partout ba santé na yo puis santé il y a troupe Apo Firenze tobenga yango troupe kombo nini parce que bandeko mosusu peut-être bazoyeba kombo te orappeler bango kombo ya troupe ya président Apo Firenze. Ouais, bato bayebi kombo groupe na nga te, kombo yango ezalaka mboka mboka. Mouvement kitoko pepele, tolekaka na Digital Congo, voilà. Tolekaka chaque, tolekaka lundi, mardi et puis na jeudi. Puis santé na yo moko? En tout cas, côté wana vraiment pepele. Santé kitoko makasi koleka ba pasteur ya mabe. Voilà. Voilà, merci. Donc santé kitoko koleka ba makambo mabe, voilà. Alors pasteur ya mabe. Pasteur ya mabe. Pasteur ya mabe. Voilà, ça c'est bien. Bien dit président Apo Firenze. Alors tout ba beat ya voyage na na Kinshasa, ni ne ko na Kinshasa parce que nayebi ke ya tant ba camarades ebele, tant d'amis baza kuna bayaka te, mais yo mwa bakwenda vutuka. Nayebi te voyage oyo beat nango eza mpona nini oye na Kinshasa? Non, ngai yeka nini nayaka nakoba ke naza artiste de carrière quoi. Na groupe na ngawa malgré vie familiale eza na poto, mais mouvement ezali awa base vraiment makambo na ngai eza yango ya mosala quoi. Donc naye kotourner babiloko koleka na Digital Congo, naye kosala bafilm oyo tobengaka batélé dramatique eleka na esepelisa epai ya Nanata Kaza. Napesi mbote Nanata Kaza, vraiment mbote ebele. Donc voilà quoi, naye kosala bafilm oyo ezoleka na chaîne na biso wana et puis bafilm oyo elekaka na Kini awa, puisque totravaille boye te, elle moko osali mpe kuna, elle moko osali côté tout le temps mpo kaka na art, puisque nalobaka chaque fois que c'est le seul métier que moi je connais comme ma poche. C'est le seul métier que je connais comme ma poche. Okopesaka na kombola na okombola mpona azwa l'art, okombolanga sukola voiture oyo so na mpiaka natali natali na sukoli nazwi na ntina poche. Mais métier oyo nga nayebi oka poche na nga oyo na kosala yango sans complexe, yango odia théâtre devant la caméra. Ça c'est bien. Après Apo Firenze, ntango bato balobaka bokima na poto, bamemami na production moko 5 personnes bokima, mais oza le seul artiste comédien oyo okenda oyo bokimaka na poto, oyo ozongaka na ya mobetaka no mwa batour. Ntango oyoka badire wana elobamaka bokima na poto, babenda bino na production bokima, esalaka ndenge nini? Bomoi makambo yango esesila, mais comme yo mbala liboso na émission na yo, fona expliquer yango susu. Moto akima azala te. Moto amaka biso poto komona Edi Kilombo, papa Edi Kilombo, napesi mbote place ayali. Amaka nga Jani Fai Mobiala, amemaka Météo Arthur na V Shaba, tozalaka 4, tozalaka 5 ta. Tokendaka poto, tosali mosala, esili, ye moko papa Edi apesaki biso opportunité ke moto moto adécide soit azwa mwa temps na ye, soit azonga. Voilà, c'est comme ça. Aza awa, okoluka ye. Donc mpo ye moko jamais aloba yango, mais ezaka bato nde bacréa bongo, bato yango mpe nayebi bango bacréa okoki mwa lisolo kwake no, ah, bakimaki ya boye na boye, bato nde baloba, voilà. Voilà, ça c'est bien. Alors production na poto tokoloba ezoleka ndenge nini? Parce que lelo na Kinshasa bakoma kobenga production ya baartiste comédien, ya baartiste musicien na kati ya poto, bakoma benga yango cimetière ya baartiste. Ntango balobaka poto eza cimetière ya baartiste, makambo wana oyokaka yango ndenge nini? Esalaka ndenge to babaka poto eza cimetière ya baartiste? Na ngai na ba ezalaka faux, puisque baartiste ebele awa bafanda na poto mingi, oza comprendre. Nakoza exemple ntango mosusu ya Fally Ipupa, aya mingi na poto, Ferre Gola aya mingi na poto, oza comprendre. Kabose kutu natikaki elema avanda na Bisel. Bato ebele aba barésident na poto. Ekomaka cimetière ntango yo mutu nde, ntango yo mutu nde ocomprendre so eloko osala te, otiki art, okomi kosala no makambo mosusu. Nga mpe nakosala makambo mosusu na poto, mais comme art ezo se rebeller tout le temps, tout le temps ezo se rebeller, okovanda bongo okili kamo art wana ezo se rebeller mpo eza kati na yo. Donc il faut tout le temps kosalaka, ezalaka basacrifice mpo eza facile te, puisque tout le monde ne le fait pas. Il faut yaka wana groupe ezofonctionner awa. D'ailleurs nako rendre hommage na bato na nga mibale, bureau na nga oyo vraiment baa dynamique awa, ke même oza te, donc baza wana babunda mpona eloko na bango. Pati Kabesa, le gourou de la secte, Leke ya Desi Kabesa, ya nanga Desi aza mpo omona nga Jean Claude Apinzau, le matériau durable bibende. Grand frère propre ya Tati Nzau, double nationalité. Grand frère propre ya Violette Dinganga, kana sucre. Mais Api Nzao, bato to otangi bakombo wana, nayebi ezalaki bato ya pire vie na yo. Ngade na Ngadios, yo récupéré bato wana lokola Vie de Loin abendaka mpe baacteur ebele epai ya vie na ye. Ngade na Ngadios, yo bobendi siko bureau ya vie Ngadios ndoko motravaille na bango. Te, Patrick Kabesa azala bureau ya vie Ngadios te. Api Nzao. Api Nzao mpe azala bureau ya vie, azalaka pire petit ya vie, mais aza kotravaille na administration te. Aya kosala na suka ntango nga nakendaka nde bakomaki ayaki soka komi kotravaille. Mais ntango nga azalaki wana, mpe azalaka pire petit ya Ngadios, ya moto moprêtre mokili kovie na ngai, napesi mo te. Donc oye masala mabele mpo na biso na pili moto na ye Papi Mosui, docteur Papi Mosui na Londres wana, ya bamoli chako baengambe saya soba, oza comprendre? Donc voilà quoi. Donc relation na yo lelo na éclairci yango ke Patrick Kabesa azalaka petit ya Ngadios, mais atravaille na ye te. Apinza, même chose. Mais ele nga nakendaki mikili nde ape atravaillaki na vie, mais après abimaki, avandaki na palais. Bon, comme nayebi savoir faire na ye na ya pati, nazwika bango de nde omoni memela na nga te. Mboka mboka toujours na temps. Voilà, ça c'est bien. Mboka mboka toujours na temps. Alors relation na yo na vie Ngadios na bandeko tout ya tout choc, eza boni boni? Ah, wana perte moto moprêtre nga dede prêtre. Donc vie bien balingi mboka mikili ya bamboka moko, mutu na moto na makambo na ye na nde. Mais etiki, nous avons de bonnes relations et ekotikalaka bien mpo nga bongo nazala problème ndenge etikalaka bien. Ça c'est bien. Production na poto ezosalama ndenge nini? Parce que bandeko ebele balobi c'est comme si bojouaka te, bozojouer après ba 6 mois, ba 7 mois. Yo oza parmi baartiste comédien ya minene na kati ya mboka na biso, baza na kati ya poto. Production ezosalama ndenge tolingi toexpliquer, parce que bandeko ebele mpe baotala biso na Kinshasa oyo bazoyeba te. Misusu bana souci ya kokende poto, misusu bazolinga baya Kinshasa, batika poto, baya Kinshasa ndenge yo osalaka. Mais misusu depuis bokenda na bango nanu bazonga mpe Kinshasa te. Nayebi te, production, explique biso na production na poto ezosalama ndenge nini? Poto se voile face te. En tout cas production ekufa wana, moto ayebi ekufa na sens nini. Makambo ezalaki ebele na kati, makambo ezalaki ebele na kati ya bandeko na biso bacombattant, makambo banini, makambo ezalaki ebele keno esisa. Production esilaki juste na temps oyo biso okendeki. Pourtant toke poto, ngai, Jani Shaba na Météo, tosalaki baproduction ya basale vraiment na bayelesi wana. Boki vraiment sale boye, bamatie kamani témoin, basakara dikuta bazalaka bamonaka osali bobotisama émission kino production makino basalaka bagymnaste Maribel e asala Jamel mpe ayaka wana jouer. Mais bino bobeti yango vendredi, samedi, dimanche, tala plein. 3 jours. 3 jours videlo aye saisa esobe la duchesse na mystère siato oyo nabengaka yaya. Tozwi tosala yango vendredi, tobiki bobeta, tozosala baposition ya théâtre na basale, totambola na balion, boke ma lion boye bosala. Donc ça veut dire que boke Lyon, balion Allemagne, ne parlons même pas. Mais par rapport à l'événement oyo ya politique, toloba sincèrement, yango nde motu esali ke ntango barevendication eye na makambo politique, ekomi koya biso baartiste todistraire peuple. Peuple azozala mingi branché na art ke atala makambo ya mboka tutututu. Ale décision ezwamaki, basuspendaki nyonso. Ocomprendre? Ntango basuspendre yango, tout eza par terre. Alors na ndenge wana nde omoni ke tozali mpe na eloko koloba te, puisque eza makambo mboka. Ozalaki obligé ya kofukamela mitindo yango ekweyaki. Boyebi yango bino tu nde à partir ya wana eza esu ndenge ezalaki te. Mais etili ke mwa moko moko ezalaka, moko moko ezalaka, moko moko neti le 12 mars nalaki na Cologne, tolaki na Azose de Londres, sida ya bilili, mon frère Azose, napesi mbote ensemble, mon colonel Bona bo témoin, mon colonel Bona bo motema ya maasese to mwasi nyonso otali oka maasese kaka. Ezalaki signé Fanny Japan, la japonaise, na bamare double bazalaki wana, babibi bibi nzimbi, donc bamira esa Mireille azalaka mpe na père Kerpen. Donc ça veut dire quoi? Il est très très bien, voilà. Voilà. Alors bandeko ebele babengaki biso mpe libanda ya mboka, lokola basediki ntango roda roda meme mineur Français de France, bakrise Tembo, tobenge déjà marié, parce que 2016 yango vendredi oyo azokende otika déjà balamu Jeanne, azokende otika tout na famille epai belle sœur na biso. Totanga kombo te mpo bajaloux bakoluka bayeba eza nani pour ke bakende obebisa libala oyo Christ Tembo azosalaka na mingi te. Alors balobaki Apo Firenze na association ya baartiste comédien oyo baza libanda ya mboka, baza na poto, surtout mingi na Schengen, ozomona na susu te, olinga osangana na bango susu te. C'est dit à quoi? Et pourtant ke yo oza parmi bato oyo tobenga bango bapilier oyo bapesaki idée ya kosala association wana. Bon, na baréseau nanga privé, puisque omoni, ça fait longtemps basangana na susu te, mais na moto ya mativité quoi, je suis pas là tout le temps pour parler, kolobaka ya genre nanga te, po biloko mosusu ezala ntango baza koexpliquer expliquer, omoni komi biso baproblème. Siko nga na motu nga na nga te alobaki bo, omoni alobaki bo, omoni bato bakomi olekelelekela yo. Siko moi, je n'aime pas ça. Je vais éviter l'amalgame qui ne nous avance pas. Nga na évitaka yango. Omoni, eza baréseau privé, na préféraki nanga nazala soutien. Non, il y a une chose, mon émission Toyeba Bango, c'est une émission de vérité. Tolingaka toyeba baréalité oyo elekaka na bavérité oyo ezalaka caché. Tolingaka toloba yango, mais bandeko mosusu bamona yango polémique. Biso olingaka polémique te, mais tolingaka bavérité. Président, po tozolinga toyeba vérité, oyaka lisusu te mpo anini? Na bandeko bakomprenaka te, bavandi na bandako, baotala biso. Nayebi ke baanse baotala biso, bala duchesse ba 2 minutes, bandeko ebele bazotala biso, bameta même bazotala biso libanda mboka, même aussi sœur na biso oyo wana, mwa mbongo ebele wana na bosani ngomona, autaka pa sai sai na biso nani? Fatou Miracle. Fatou Miracle, voilà, azotala biso na kati ya Belgique. Abenganga mbala moko, babengaka susu te, ayaki kini maluki ndenga te, mais nayebi nga na koluka mokolo akutana na yo, ezala bien, voilà. Te, Fatou azali mwa malamu wana, leki na nga tobaka na soyeli moloko wango wana, ndeko na nga mwasi na malamu. Napesi bacomédie tumbo te, la duchesse Gisha Baba, Anse Luzulu, Fatomas, Bob Likonzi, donc tout le monde, ezala Gianni Fay, Elbrune, petit nanga Meta Ping, aleki nanga petite sœur propre, Maxi Bondowe, Azosé de Londres, président Mimi 2 minutes, président syndicat Duche Kapanga, Tony awa. Duche. Tony awa, donc maître Siatoul Yaya, po tobenga Yaya, yebi pourquoi, Lipati nani, Esengo, donc petit na ngai. Molai. Oui, ye wana. Motangi kombo te. Molai. Molai, président Molai, président association te, président Molai, bango nyonso, Richard Lukau, napesi yo mbote, Didier Nta. Donc en tout cas biso tout toza ebele. Petit nanga Irene Kidia, petit sœur propre, Zigura, nakobosana jamais. Donc toza ebele, bakomi koyaka nde tokende, banicole koya, Devosi Mosoba mpe akoma na biso kuna libela, Gabi Kiwaka. Donc toza tala so tokasi na Londres kuna, Willi Mambali kuna na London, Willi Mambali, bakasi songo bayali, banyota shu na mwasi ya Michel, oza comprendre, hein? Voilà quoi. Voilà, on répond à la question nga te na bi absence na yo na association oyo ozalaki comme pilier, association des artistes et comédiens oyo baza na Schengen. Répondre nga te, tolingi mwa vérité wana, esala biso mwa bien. Vraiment, c'est une question eza très importante. Il faut bandeko oyo mpe bazokota na makambo oyo bacomprendre, surtout que basedike ntango mpe baa na poto, bango bazosala pa président Caleb Tukebana, parce que na basedike ntango bakris Tembo bavini mpe la tripe numérique baza ensemble na président Caleb, balingi bacomprendre na association ozoyaka lisusu te, oyaka lisusu te, pourquoi? Napesi Vini Pela mbote ebele. Vini Pela, toalaki na Swede, napesi en tout cas bambote ebele. Omoni, ntango insiste, problème eza boye. Omoni, association mpo insiste fona alobaka même ntango olobi, puisque tokozwa temps mingi wana te. Association mpo bacomédie bazalaka nango na poto, mais basalaka idée wana te. Ntango tokei na bafai, ngambo naza initiateur ya idée oyo, naoloba moto bona yango mabe, acontredire nga, aleka aloba ezaki yo te. Aleka mpe kaka awa. Aleka. Auta poto, ya Kinshasa ya. Non, ça dépend baréalité ya poto, yoyebi te, yo ozalaka na Kini ta mosusu, même kuna akoloba émission moko akodémentir kete ya po wana okosi. Nakosala eloko nga moko te, en collaboration avec ndeko moko Patrick Bokozi, azalaka na Lille, aza coiffeur. So na Patrick nabengaka nga nde eyaki Jani Alisala ya Josco Mbulu kwa ya Jo, napesi ye mbote ebele. Tosangani, nkombo ya eloko yango ezalaki na liboso Mboka Mboka, nde komba groupe nanga mpe vana longola kombo na tia na groupe nanga. Tosangani na biso nini te, tosanganaka, tosalaka bathéâtre, tojouaka, tozalaka mpe ndenge babaka mpo tozalaka cimetière. Non, il faut tolakisaka non, tokosala mpe quelque chose na poto, malgré tozalaka na poto. Tocomprendre, tolongola mpe bato idée wana. Ebandi komarcher très bien. Preuve, film ya liboso ngam nakomaki, titre nango Olengulu. Bato ebele batalaki yango, basepelaki nango. Naye kosala projet ya production na Patrick Bokonzi. Nazwi groupe nyonso, bato tout tosangani na Lille nanga très bien. Preuve, vie nanga koko dia nzombo, tala dimension tokomaki nango. Nabengi na Irlande, nga nabisi Patrick, il faut viaya vie aye, aye na Liège, toye na vie na Lille. Bato ebele bamonaka kodia nzombo, balela yango mabe. C'est ça beach yango ezalaki bulu wana, baproduction kozwaka banini ntango ya mpasi, bozalaka esika moko. Toujours na Lille, tout le monde ase retrouvaki. Toke naye kocréer deuxième production na Liège, place navandaka. Bomwana nauti kokóma Liège sika, nano nazalaki na position nano bien vraiment ya nini te. Tozwi bato tu miso bake epa vie na ngai JP Kalona, leke ya GG, napesi ye mbote. Ale miso bake epa ya Zigora, toujours na salle plein à craquer. Oyo naoloba na Liège, bayebi yango. Tozongi na moto azwi rochuchune, topalangani, toye kosala deuxième film. Nga mpe kama nakomaki yango wana na change lobi, tokemba lo Luxembourg. Esi omona tona yango, toke Luxembourg. Ere tokomi na Luxembourg, tojouer film. Nga azwi problème na tableau ya suka, babengi ngai, telefone nanga ezalaki mpa ndeko nanga Jani, ke papa aboti nga akufi na Kini. Et j'ai pleuré comme un gamin, parce que wana ezalaki vraiment koleloka mwana moke ya deuxième fois. Wana auti wana nalelaki Al Pacino Bulantulu ntango akendeki mpo nalela bongo, ezalaki deuxième fois. Donc ezalaki talaka chagrin wana. Vie ya daye, nasolaki ne vendredi, akufa le 20 décembre, le 20 décembre na hiver. Sikoyo na joie tableau asuka na ojouer, me naolela. Oyo naoloba, lisambo bayebi yango, baletisi ebengo bayebi yango, babesi lundula. Donc na mabokilo, grande sœur ya mwasi abesi ayebi yango, mpo kutu asalaka matanga na ndako na ye. Après, mpo nazala mpe bref, toye Paris, esili na bamaster tour, toye matanga efeza na Paris epai ya grand frère mpasi na ovanda à l'époque na banlieue, disons quoi, na Franconville, epai ya Jérôme Ingweki motema, mama Angele Zupi, napesi ye mbote ya na ngai. Me na matanga wana oyo ya papa oyo yanga akufi, ata comédie moko aya te. Napi motu no Jani Fai. Yokanga bien, nabenga Jani, bomonana te ndenge nini. Mpo naoloba Nzambe likolo na ye, abi na ngai, abi tozoya. Bon, ça sert à rien naloba yango puisque c'est la caméra. Nabengi ye, ayebi ngai, arépondanga moto aya te. Abi Londole na Domitile Makenza témoin, baya bamasa ebele bayaya. Esalanga mpasi po pere wana bamasa mpe bayebi pere na nga. Tondokebe moko mpe boki botalani mpe tokita bino soki toyebanaki, me moto aya te, esalanga mpasi. Bon, soki moto asiste yo te, okoen vouloir ye te, oyebi te pourquoi, mais ezalaki en masse, bayaka te. Bon, bacomédie ebele bake poto na époque oyo, nakokondane bango te puisque ezalaki na 2010. Ebele bakende nanu te. En tout cas, banani, baduchesse bazalaki na Kini à l'époque, bayaki nano te. Baansiluzo bayaki nano te ba 2000. Mais kilo tozalaka wana liboso, bayaka te. Okani na ntango tokende Lille, esili na regretter, mais esuki kaka na motema, nakoki koforcer yango te. Esili ntango sikoyo toye kobanda bula yango. Soki ekomi sikoyo, il faut tosala élection, puisque il faut moto achapeauter. Malgré je faisais tout ça, nazalaki nanga président te, eloko te. Toye kosala élection. Élection tosali pa mola abimi président. Ah bravo, c'est bien. Initiateur azwi te, mais te, eza mabe te. Okosala mpe projet, mais ye amini président ti Jali kutu azali mpe cofondateur. Jali azali makambo wana ya kosangana mpo ezalaka te, mais Jali atiaki kutu candidature te mpo akibaki ne te. Abengaka ozala kaka membre simple, abengaka na kaka Franco avaki na ye. D'abord comprendre, na kati ya réunion wana, tout le monde était là-bas, jeu de Londres, tout le monde. Nga na esika eloko na bi nasepi, eloko oyo tokomi na dimension ya kosala baélection, mais eloko oyo eserepetaki epa na nga ezonga esu te. Devant tout le monde était là, po nga akufela père, papa aboti nga, matanga wana comédien moko te aya. Nayebi te eloko. Nasali baempêchement, oyebi poto ndenge ezala, yo na baréalité ya poto, oyebi koleka biso. Empêchement ya masse, problème te. Empêchement ya masse, problème te. Nakolelalela nango te, yango naboyaki koloba. Eleki nango nabeta, naloba na nga beta, naleka mpe na kamera mona explike te, mpo ezalaki papa na nga nde. Ok, nabiki tosala yango bongo te. Réunion coache yango bien, ezalaki mpe na réunion ejour yango kuna nayaki na veille, nazoya Kini, nayeti bo nakomaki mwa trop kote oyo mwa réunion mingi mpe naozala te wana. Esprit wana nalongwaki, nazalaki nde absent mpo nazalaki mingi kote oyo, naozala ya kuna te, me naozala awa. Zoka ere manage akufaki, leki na nga, nazalaki awa na baprésident Elombe, biso tout, puisque nazalaki mpe na oyo mpo nazalaka mpe na réunion awa. Qu'est-ce qui s'est passé wana? Eleki, naye kozwa deuxième coup susu na mois de mars awa kaka, mars année passée. Mama na nga akufi. Baye lisusu. Yokanga lisolo. Akufaki na awa, akufaki te wana, nga azali na Kini, na Kini. Mama akufi, babengi nga na Rock Bokabela Bordeaux na président Elombe. Toyoki mare adaye, qu'est-ce qui va se passer? Nga bino, mais tokutana na bandana. Mais de toute façon, mama akufi na Kisangani, moye corps eya boye eza te, puisque bana basalle de mort kuna te. On doit bakunda ya mama vite fait. Tala douleur wana, mama aboti yo. Donc ça veut dire que akufi, leta basalaka vol ezalaki te jour yango dimanche, leta ekomaka lobi esimba te. Babi vraiment moto abebi, akoya Kini te. Bakunda mama bongo. Ntango nga aza na matanga, petit na nga Charlie Nongi, vie de loin, tovandi, bazwi telefone mpo nazali na bato bakomeli ya Kini. Ntango ozi matanga, en tout cas Kini mwa kote matanga, bakoassiste yo même ata kozala diabulu, bakoya mpo oyebiki ezwi yo. Bakotala kuku te keno moto azalaka boye te. Ntango ezwi yo, bakoya, bakoassiste yo, bakoapporte petite pierre na bango. Vite nazwi telefone, abenga Jani oyo naotanga kombo, c'est mon frère, mpo ayebi ke Jani ndonga famille, mpo Jani ma papa na ye nayebi ye komona papa Daniel, mama Dorothée. Nga na Jani tokoki pa père, tokibeta père matolo, ayebi papa na ye ti liko ayebi père na ye. Donc Jani mpe na nga amasa, c'est frère famille. Videlo abi alo veya to na matanga awa, aobi ke mare ya ver po daye wana. Videlo abi bon, ok, soki ye azwi information, elakisi ke tout le monde akozala courant, puisque moto akufi, mama ya apo, moto abenganga te, même texto ya mes condoléances. Ata moto apoto moko te na bao baoto ya. Lisolo bao baoto ya mikolo oyo ere nazongi, puisque likambo yango esalemaki mpe c'est vite, baenterre mama après 48 heures, nazwi avion, nazongi. Mais bazalaki informé. Mais na poto, meta asutanga mes condoléances, abi ya nayebaki na retard, mieux vaut tard que jamais. Asutanga mes condoléances. Nani susu? Meta la duchesse esi nanga Anse Luzolo mpe aswetaki nga. Bon, je crois que c'est tout presque. Na Zigura, sima, pardon, na Zigura, Zigura kuta contribuaki kutu. Abe tokutani na gare midi wana, apesi nga kutu, abi yaya zwa, nayebiki bato bayo na palais, mpo bato bato epa na nga na Liège. Yango na remerciaka mingi AC Amour du Cœur, eza association moko eza na Liège ya biso, nga na kati na faire partir nango. Eza bongo fondé par ve nanga Roumain, mobali ya Mabebe, na dirigé par président Armand Kanza, mobali ya Mimo Botuli. Napesi bango tu mbote. Bapapa Gilbert, napesi yo mbote papa, pesa mpe mama mbote, Malina, napesi bakungunga koza kanyama mbote, bango to baflamme na BBC na Vekwami. Donc baassociation wana ya sisanga ekaka mpe bien, bato ya Liège baya, et puis c'est très bien passé. Nde à partir ya wana esukaki su te, puisque malheur vient jamais seul. Ntango mare akufi, grande sœur apikaki crise mpona émotion oyo nga na landa, atiki nga libela, ye biso akufi. Nde wana nde mpona atakaki Jani, ayebi, puisque c'est mon frère, attaqué, ah fai même mère adai même pas coup de fil. Ntango grande sœur akufaki nini, atakaki ye. Après babenga na numéro ya Labrine. Ah, nga bi, ah oui, Labrine oyo te, nabi ntenga ndeni, ah nini, nga bi grande sœur adaye, tala boye, ah c'est vrai, ah bonjour. Wana na to asexplikaki ndenge ezali, asexplikaki. Bon, naye kotala yango taki motu na bi te, tosalaka mosala, c'est la famille. Soki boulot ali tosali, mais na compte ya compassion, hein, tu vois la comment une compassion ezalaka important mpe même la compassion ezalaki te. Tame nazalaka na nga ndenge na nga, mais toza esika moko na na rancune ya motu te, problème ya te, mais tosalaka mosala. Mais nakontaka te ke un jour soki ekomeli nga, nakozwa ta mes condoléances, ata ya coup de fil. Ata ata coup de fil que non, même texto, mes condoléances mon frère. Okompatir kaka. Présence te, mais ata kobenga, ko encourager, moto asala yango azala te. Yango esala que bicho nga oyo nazalaka parmi bato basala association ezalaka bongo te. Ezokoka motu moko ntango mosusu nayebi te soki nakobaki gêne epai ya bango, ezokoka na mimona nga kaka nasalaka nga kaka boye na boye, totiani mopanzi. Ozali façon ya koloba bongo, yango na s'écartaki. Maintenant rancune na bango te, tobenganaka, tosololaka, et si moi ngam nabengaka bango kutu souvent. Voilà. Merci, ça c'est bien. Balobi moto aza kaka moto, Nzambe nde Nzambe mpe aza kaka Nzambe. Voilà, alors président, mpo lelo ya de dire elobama ebele mwa makasi koto mosusu, babi Jani Fai moto amema yo na monde ya théâtre, yo koto oyo oboyaka yango, yango lelo peut-être epesa rancune te na ndeko na yo Jani Fai? Te, Jani nakozala rancune na ye te. Même ye aluki tozala rancune, nga naboya na nga. Ah, naboya kuta avant lu, naboya na nga, nakozala rancune mpo ya genre na nga te. Jani amemaka na monde ya théâtre te, mais Jani abanda théâtre avant nga. Jani encourage nga nasala théâtre, il faut être reconnaissant. Jani encourage nga ntango nakoya, natangi barepetaka nga mpo nayaka déjà na chicho kolenge, mais acteur te à l'époque. Naotanga soki na ista na studio monene na Victoire apo photo ezalaka na Victoire, bato bayebi yango. Naotanga ba photo caméra oyo nakoma à l'époque, ezalaka bacaméra biso ya minene wana, naosalela yango bien. Donc ezalaka boulot nanga, esalanga boulot wana, bamakambo ebele, nakokanga bafoto na ngai, banini, etangisanga banchiki na ngai, badimension mosusu. Ozo comprendre? Nakenda kokuta bajali na chicho koloyenge, mais nazalaka déjà ya mouvement wana. Nayaka moko bafoto mpe nanga, nasalaka photo, nafilmaka bamariage, bareportage, banini, ekotisaka mpe lara bien, nafiva nanga très bien. Mais Jani encourage nga ntango nataka nde barepetaka, abi nanga te, mpo à l'époque nga mpe naotia bango balaka batransport, ayebi moko nayebi moko. Nakoma lokola nde nalongo kutu moto ya leki yanga nde ya Charles Fondo Olario, nakomi nde mpe moto ajadi so ya te botika kuta po ezaka na sasi wana mpe nayaka na libelaka, mais savoir faire. Neti Adolphe ayaka na Wenge. Te, ngai ya bongo te. Oye na baforme opesa bango ere moko, wala te. Aleta okomi mpe artiste. Ngai ezalaka bongo te. Ngai artiste, art ezali kati na nga. Prévenu omona ntango ebimi, eza kutu loisir te. Art ezali kati na nga. Soki baorepete, nga napesaka babutu, omoni place na bosala yango, omoni bomoni, bomoni bo nde abi: "Ah, yo poko ojoue pe te, naolinga yango te." Ah, naolinga yango kutu te, bayebi naolinga yango te. Ti mokolo na meka na scène, ezaka mpona absence ya Josco Mbuluku, ayaka te. Babi patron aye azwa ye te, meka yango nano eleka na meki mba moko. Sikoyo ale esimba. Donc Jani adirige nga, aza gentil et c'est passé très très bien. Bayambanga na chichoko loyenge, biso tout tozalaki formé, encadré, dirigé par Ngadiadia Ngadi osi moto moprêtre. Voilà, eza na sens wana. Bomeka barancune wana te, puisque preuve omoni nga na bacompétence nanga mosusu, nakomaka film, nasalaka mise en scène, nasalaka réalisation. Oza comprendre, eya biloko nasalaka ta mosusu eza différent na ye. Oza comprendre, na formanga koma film, kosala réalisation na formanga, kosala mise en scène na formanga, c'est là. Voilà, ça c'est bien. Alors tout le monde déjà Polo annonce déjà ya Polo esepelisa tomoni déjà makambo ezoboma mboka lelo. Tomonaki baproducteur ya mboka na biso mpe ya minene oyo basalaka mingi baproduction ya ba DVD na bato ya YouTube na miniti oyo eza ya kobeba. Tomoni ndeko na biso Dudu Supu babebani na Modero. Modero aza pour théâtre YouTube et puis ndeko na biso Supu aza mpona théâtre DV oyo ezoleka na ba DVD production neti bandeko na biso lokola ebele basalaka. Alors ntango oyokaki bamakambo wana ya théâtre na YouTube, esalaki ndenge nini? D'ailleurs tokomoni ku déjà kutu esepelisa déjà na maboko na yo na kati ya kepi, tomoni mpe na même na Polo. Avantage nini ozotrouve na théâtre ya YouTube par rapport à théâtre oyo ezalaki lelo ya baproduction ya DVD? Merci beaucoup. Napesi na mbote ebele na natakaza lisusu, napesi mpe mbote na mama Belinda Mokobi na France, sans oublier la reine des Amunda, hein, la reine des Amunda, kolo royaume. Napesi yo mbote ebele vraiment na mama, Char, mama Charlie. Charlie Chikumi babi yaza bango ba fondateur ya ya femme sage ya Scandinavie na kati ya Suède kuna baboti na bango. Omoni théâtre en soi nde tokosala yango ezaki soki nazali oloba ati bule ekufaki nana takaza esepelisa oyo nalati soki omona sepela nalata yango boye a moto ayema kolamusa théâtre congolais na sikoyo achange yango système ekomi na internet elongi na ba dvd aza moto akofélicité wana vraiment toke par quatre chemin te et puis motu to atala yango na ndako na ndako ofai na palais eza so bastock ya badvd na poto na kinshasa totala te te nakili botala nakili botala youtube tia internet ya liti ebele eleli ebele par rapport à bino te mais non tosala yango eya likambo eya distribution mondiale papa tosali mingi tovandi mingi na théâtre de chez nous théâtre de chez ya biso ya biso eh? Mais il faut mpe epanzana mpe te papa mpo epanzana ya na dimension internet mpo vitesse oyo eza wana eza na de chez nous te. De chez nous yango botalaka na télévision ya chaque jour te, ofutaka ata badroit d'auteur mpe te, otala chaque jour awa te, otalaka groupe ya nani, groupe ya nani, groupe ya nani, bofutaka bango baokemba awa, boseka bango so akwe boseki bango. Et maintenant lelo avantage nini okoloba ezali na bathéâtre oyo tobenga ya YouTube lelo oyo nana ayeli biso? Parce que nayebi l'autre fois tozali na Titikalu, le grand producteur mpe ya mboka na biso, asala bafilm mpe ebele, apesaki baavantage na bainconvénient oyo ezali bongo na théâtre ya YouTube. Mpo na yo, avantage na des inconvénients ya bathéâtre ozokota na YouTube eza nini? Avantage d'abord eza ebele ya bacd oyo tokosala ba dvd, disons ba dvd déjà ezalaki que ofuti mbongo ya cachet ya comédien et après ofuti su mbongo ya distribution. Ozo comprendre osala yango se su badépense dépense. Mais YouTube eyali so osisi kaka produit na yo, opesi bakotisi mamoko, oza na badépense limité. Saka eloko na bien nombre ya bavue wana, ozwa revenu non normal. Ozo comprendre, hein? Et de deux encore, YouTube eza bien, bato tu baotala biso à la fois. Moto aza na Singapour, aza na tante akende na Château Rouge, aza boye, aza boye. Donc ça veut dire esangisi makambo tu mbaa moko. Moto aotala na Singapour, otala na Benin, na Togo, na Lomé, na Paris, na Bruxelles, moto mosusu aza na Londres, baotala eloko moko, États-Unis, Boston. Donc ozomona nde makambo nde etambola, etambola bongo. Ça veut dire que oza partout, baotala yo partout. Ça veut dire que YouTube, internet central mbaa moko. Voilà, ça c'est bien. L'autre fois tozalaki na Kinshasa awa na ba 2015, donc il y avait une réunion ya baproducteur oyo basalaka ke bino baartiste comédien lelo bozala, ya baproducteur tout basalaka bathéâtre bazalaki na Kinshasa, basalaki réunion contre babiloko ya YouTube et puis contre bino baacteur bozobengana bino na bino. Donc Apo Firenze obengi Fifi Miel botourne, Apo Firenze obengi Mimi Kabongo botourne, pourquoi pas moi le meilleur moko kopesa na moninga oyo obengisi peut-être aya kotourne na tobana na question wana nani bino na bino. Apo Firenze obengi Anse Luzolo botourne na ye, opesi eloko te. Mais soki Titikalo aye po atourne na bino, il faut apesa mbongo. Omoni différence ya exemple moko ya simple: ntango Sele abengi Fera ye na studio, afuti ye combien? Te répondre ngana. Te, nga aza parmi bajournaliste oyo barépondaka. Afutaki eloko te, tant que master aye asumi master na ye. Mpo Fere mpe jour azala besoin ya Sele, aye kosiko aproducteur te. Ndenge motu ko aboni Félix Waze ko akota studio na mbongo na awa, yo bana Félix okota studio na mbongo no te. Ziaka il faut producteur aya ya sens te. Ce qui est important, ozala na produit. Soki moto ana moto osala mpe nini aosala, je peux dire quoi, moto ana monopole apona baproducteur aza te. Or bakeno ye faut aponaka baproducteur, yo producteur, yo producteur, yo koza producteur te. Non, moto ana monopole ya kopona baproducteur aza te. Tout ça puisque nana aolinga asunga bato nanga très bien. Omoni ezalaka ya manque nini nabaki phrase nabaki, eza manque ya compassion. Mwa mawa ezozanga bato. Tala baartiste baokema na mboka oyo, motu alinga art mingi mais aa na bato na ye. Zwa motu oka via ndenge aza na bana ebele, azala na bango wana. Bon, na ndenge ya mabe te, na ndenge ya fo te, ndeko na biso Titikalo ayewa après 4 ans te, après 4 ans te. Donc siko via il faut azelaka Titikalo après 4 ans po atourner. Donc soki toke tout droit parce que j'avais suivi l'émission, toke teke toke par quatre chemin te. Soki ndenge esepelisa eza boye. Bana droit apesa vie ya mbongo te, soki akopesa produit oyo ekomata esepelisa, ya méchanceté. Mpo na nga, vraiment, je respecte tout le monde, surtout nos producteurs, Major Bisadi, prêtre Rémi Kilo, ya kutu vie na nga. Donc deux fois te, Gilles Bavo Mwambo, bango tout. Donc nga bango, puisque bango na bambona bango ya gravité wana nde ebimisa biso nyonso. Ozo comprendre? Mais ntango tokomi na niveau moko, ezokoma kwaki non, bofuteli moto minerval, bolingi azwa na classe te. Donc voilà quoi, eza à peu près na sens wana. Eza kofute bato minerval, olingi na classe azwa te. Donc ça veut dire quoi? Bato bakomi na un certain niveau oyo ke Nzambe apambola bango, makambo ezokende kitoko. Bamosusu baa na défaillance. Biso ozalaka na mikili, ta mosusu yo mwa lipo kozwa sans problème. Bongo acteur oyo aza bozwa, azwi motu moko boye, Nana Taka, aza osoutenir art. Tala dimension wana ya soutien wana. Oke théâtre emonaki no ekitaki na 0, ezozonga 10, 20, 30. Et puis asala yango toute seule te. Tala mwana mwasi wana, motema malamu, abengi baproducteur nyonso, moko azanga te. Ayebisi bango nyonso titika lokutu tozalaka na ye nanu na tovandi, tokolia, tomela. Ye kutu aza ye, donc ezalaki na navandi ya titi, azalaka awa, ayebi Marcelo, est-ce comprendre? Ayebisi bango: tala, mindele bapesi nga autant, autant nde ebandi rancune. Nzoki eza projet na ye, baopesa yango ta makambo eza wana, baopesa yango te. Eza ye nde azogérer makambo ne bien. Ça veut dire que osali mosala nyonso, bamoni équilibré. Eza mpe, ça veut dire que moke moke mpo makambo ezonga. Mondele apromettre makambo ya minene ebele. Tozowela mboloko bongo soki nzoko ekwei, parce que mboloko déjà ekomi koluka baperte ya vie humaine. Ekomi makena aye, faut toéliminer kaka. Mais soki oéliminer, après ye osala na poto 4 ans, 10 ans, oyaki likan. Mais ye abenga modero, abengi, ozomona. Bon, vraiment, ozo comprendre, abenga modero, abengi nini. Bon, na sens wana quoi, Nana Takaza esepelisa bana monde entier. Bosoutenir chaîne oyo, botalaka yango. Ntango otala yango, epesa na force su makasi, akokoma babone ebele, ekoma bien mpona distribution mondiale. Motu tu akozala na bénéfice ya masolo oyo. Bango komonaka, tobanda kose retrouver biso mpe bacomédien ya Congo. Soki bapesi yo mwa 100 euro, solola bien na baninga. Bapesi yo mwa 100 euro, yo olingi olia nono te, ozwaka 10 euro, kabela baninga, ya motema mabe. Voilà, alors ntango réunion esalemaki mpona koannuler YouTube, baémission théâtre, surtout théâtre mingi ezokota na baYouTube, esalaki ndenge ntango oyokaki baproducteur basali pour ke baboma système ya YouTube? Te, baproducteur tu balaki mpo yango te. Bango tu balaki mpo yango te, bango tu te. Misusu bazalaki contre, nayebi mpo nayebi, nayoka yango nyonso mpo bafilmaki yango, bayebaki te baozwa son wana tu. Oyo balaki contre toyebaki, oyo balaki mpo bayebaki. Mais boyebake, naboyi kota baprofondeur na bango ebele mpo babake non, puisque nayebi ke bato ebele mosusu bakosepela te. Comprendre? Voilà quoi. Voilà, est-ce que tobenga yo Apo Firenze, porte-parole ya tout esepelisa to ya Nana, ya Nana ndeko na biso? Nayebi te. So batiaka kutu porte-parole, danger, puisque mais kuna fiche de paie ezalaka ti. Voilà. Esepelisa. Ah, c'est que asala na mindele, afutaka mindele. Mindele baza, eza organisation ke non, batia yango mpo epromouvoir culture na côté théâtre. Eza projet na ye na bato asangani, baosala masolo ke 2 ans, 3 ans plus tard, makambo ezala danger. Il faut tosoutenir nde, puisque wana soutien makasi fo ezala. Motema mabe ebande neti ya po aye boye, akosala film te, il faut azalaka producteur aya. Donc bosala, non non, soki kutu batianga porte parole yakutu, naza salaire, ntafutaka mindele, naza salaire. Ça, c'est bien. Alors, une dernière question. Naza porte parole esepelisa te, naza uniforme ebetami, ebandeli ntina. Nabeti boye mpo na osoutenir esepelisa. Naza fier ya kolata yango, nalata yango te, nga aflataka motu te, puisque bo bayengi bayengi, aflataka motu te. Nalobaka likambo ndenge ezali. Ozo comprendre? Oyo j'assume makambo naloba mpona esepelisa, ke eza eloko moko ya bien eye mpona biso. Nana aza mutu, aza être humain comme tout le monde, mais badimension ekomi ya badimension, baperte ya vie humaine ekomaki non, il faut baleka Nana mpo ekomaki dimension ya bongo pa bakaka bo tokopermettre motema mabe ya bongo te. Soki olingi nokozala na esepelisa te, zala na kote, sala mosala na yo, tika esepelisa, continue mosala na ye na bato kaka biso oyo tokocroire na ye malembe malembe, puisque ezalaki ere moko théâtre etekama esu te. Osomba yango okobimisa théâtre kaka sikoyo, obimisi yango sikoyo 10 000 exemplaires, tout bapirate yango. Mais par contre kuna bandeko nanga bapolite bayebi ke bazwaka mbongo epa nana or démentir, adémentir. Ntango bazwaka bafilme na bango, bakotisi na esepelisa, ezongiselaka bango mbongo, puisque eza badroit na bango. Ntango batie bafilme, mbongo ekoti, bapesaka bango. Oyo adémentir nga abike no azwaka mbongo te. Oyo ayaki même na ndeko na nga mpe oyo nalingaka nini, Titi Kalu, soki azwaki te, adémentir nga, aleka bi nazwaki eloko anana te même ntango ayaki awa. J'assume oyo naloba, naza koassume na ndenge afo te, na ndenge afo te. Soki ye ntango azwi avion mpo aye awa, azwaki ata ye nero mpa nana te na babiloko oyo azotia. Yo ozalaki témoin makambo oyo ozoloba, président, mpo nga na obangelo makambo mikolo Kinshasa bakomokanga. Nabi. Mikolo so olobi mabe, général Kanyama azali. Okei. J'assume, nga na assume ya ngai. Nafingi mutu, nabi kaka vérité. Ezaki Gilles Bavotanga atiaka bafilme na ye, azwaka lar. Oza comprendre? Rémi Kilola, grand prêtre, fie na ngai Switzerland, ayebi zozo okuta kofase na ye, ekotaka kaka. Etipe so atie. Ndenge moko sikoyo moto abongo, soki olingi osala nini, oboma ye mpo yo olingi kaka fo tozala kaka nsima no kaka. Soki oye après 4 ans toli, mais non, mais ngai eza te, ngai nakoya mpo ngai azalaka na ngai kuna, tozala kuna na bango, nayaka. Mais eza kaka ke Souci kaka bamaster no. Te, eza mabe. Ta moto oka via naopesaka etape ya vie, naotuta répétition tuti na yo te. Tala bana na nyonso baza wana, bazwa mwa chance, bazwaka zwaka. Nga mpe na bapeti na ngai ebele nani bazawa, bana bafamille na poto. Mais soki bapeti wana babimibimi, bapeti bafuta bapale, baobota mwa génération, makambo eza ebele. Makambo mboka boyebi ndenge ezozala sikoyo, bato baokemba. Donc okosentir make non. Mais sikoyo motu moko aye, apeka mwa tire, basali mwa eloko, abimi na poto, makambo moko boye kosala mwa vrai e moko bo bare vraiment te. Faut tosola yango bien, mais atangi nanga motu te, nabika bobi boboma ye. Voilà, ça c'est bien. Donc, il n'a pas seulement sur l'émission. Alors, merci à celui qu'on appelle Jérémy Moukoulou, sommet, hein, du Canada, Moté Monsieur Babo, la patronne. Merci aussi à Harmonica, à 7 fois parfait, Moté Madedo Swadi, et Lilia Kolo, et Lilia Nzakumba, dimanche dédié. Héritier, moi, qui est le garçon plus de Bruxelles, Nabo Sanioté, Nabo Sanité, hein, Fiston Mavouza, papa na Kenji, Bilenge, Dizi Mundele, na Katia Bella, toujours, toujours quand on est dans Mais il faut que ça monte na Patricia Ngimbi Lipasa. Patricia Ngimbi. Tala Patrick Kabesa, le gros de la secte. Patricia Ngimbi Lipasa, mbote na yo. Po wana profitaka te. Na bandi susu AC amour du cœur, bolingo ya motema, ba ve na nga ya AC. Bandeko nyonso. Talaka ngai ya bino te. Bato ka ba nga po nga za na Liège. Voilà. Na na Liège, mais moi reculé na Flemal. Za wana ba Richard ba yebi Richard, Richard Masumbuku, ndeko ya Rigo, le grand photographe na kati ya Liège wana. Richard ayebi, tobengaki mo colonel côté moko boye. Napesi mbote Johnny Ayimpi, l'homme à la table de Jésus. Napesi mbote ve na nga Onassis, nakobo Onana, eza café moko kitoko na Liège wana. Onassis azalaka côté oyo na mopanzi kuna, ezalaka bibi. Donc place topemaka ere moko, tozwa mwa eloko ya malili. Vie na nga saya so bazongi esu mbote papi mosui na London. En tout cas, voilà quoi. Et puis nde nabona na matanga na Liège wana kaka. Olie lisusu? Te, nalie te, nga aliaka te. Ozokufela trop, président. Bon, omoni, mpona kufela boye, ntango mosusu mbala liboso namona nalela motu boye, ezaka masa Al Pacino. Après naleli misato oyo bazali cher makasi, baa na botama. Ntango mosusu bamosusu kutu so otali des génération, jamais nga baa na botama. Mais oyo akufi aza papa, papa na biso, mama leki na nga Louise Beyila na Liège, madame Torebor, bato bayebi, aza mondele. Bon, mondele en tout cas, ye akomaki mwa âge vraiment epusinaki bano na quelque déjà. En tout cas, ale vraiment tozalaki na ye, papa na biso, ma ebele ya famille. Donc toza na matanga na Liège, juste ye naozwa vie na kati ya vie, naolaka bango, bango baolela yango. Mona neti lobi nakolala na matanga to na matanga, naza éprouvé encore. Mais yango moni nabandaki baactivité lobi, na stopaki lundi, nabandi masolo oyo wana na besoin lere yango. Yango oyo bokozwa deux films, deux ya liboso ya miseke. Titre yango oyo ya liboso, L'inacceptable. Donc moto andimi eloko bakondima te, mais andimi na yango. Oyo ya mibale eza Mensonge dans les songes, lokuta na kati ya ndoto. Donc ngai ya mibale wana kaka L'inacceptable. Donc moto andimi likambo yango ndima te. Mensonge, et puis biloko wana tout kaka esepelisa. Déjà mpo nga na obika bango baséjour te. Donc déjà ntango matanga ezosila lundi, devant la caméra nazalaki jour wana, mbala moko na bandi déjà. Ça c'est bien. Voilà, pour honneur, il y a ba fanatique no balingaka président Apo Furege, olongola kepi po batala lisusu. Te moi nde omoni kini moi. Basepela nayebi ke olino mwa mbongo ebele mpana na kataza na kombo na ekimaka mwa takaza olimo alaka ebele yango olati boye, mais bafanatike no. Omoni, défaut eza epa na biso ya combattant na Poto. Ntango abundaka, aliaka mbongo te, akobunda mpona cause moko eza noble. Tolobaka kaka, mais babiloko mosusu mpe combattant alobaka eza nango normal. Ozo comprendre ke ah, likambo eza boye, likambo, ozo comprendre? Ça veut dire que eza, il faut kobundaka kaka mpona mbongo te, koexplika makambo eza cause moko noble. Nana ye abengi Modero: "Modero, yaka bosala film." Yo monango mabe, Modero azwi mwa kwanga, bana bazwi ndenge obi nanga. Modero na Dudu babebani. Soki Modero amelaki Dudu mbala nsima abongisa, c'est son frère, babongisi makambo ya famille, basololi, et puis eleki nango. Mbala nsima nde bato basololaka, ozo comprendre? Puisque baproducteur na biso, tolingaka bango mingi, baa na batemps ya aire nyonso te, mais baesepelisa. Eza chaîne eya na besoin ya biloko tout le temps, il faut biloko ekotaka. Mais ntango bozelo 4, bozelo une année, mais chaîne ekufi te. Tosola bien. Là oza oloba vérité. Ntango sikoyo bazeli yo, il faut yo après 3 ans, puisque yo olingi, il faut baza na nsima na yo avec arrogance, avec nini, ngai nde bato tu koboyaka bato nyonso te, nasalaka, esimbaka te, ce n'est pas bien. Donc voilà, merci quoi. Et puis nayoki mpe baterre mosusu baza très fâché na Poto. Mpona nini? Ah, mpona makambo oyo kaka. Donc tokende mosika te. Mbote na Fioti Ngoma, aotala biso, mbote. Mobali ya mama Madongu Mbunga, ye kutu baboyaki biloko, biloko nesaka succès te, okosaka biso ya Fioti. Voilà, merci. Ndenge natikelo micro pour que opesa moi numéro de téléphone na baséjour na Kinshasa. Et puis une dernière question: ozala comme invité, ezala comme journaliste ye moko, mituni question, mi répondre ye moko, rubrique na biso pour que tosisa na yo. Merci na celui qui est derrière la caméra, donc Reste Kang Lesipa pour caméraman, le vaillant Réal. Merci aussi à l'impression Claude Ndombasi na kati ya Londres. Nabosani te Jéry Mukulu, sommet du Canada, motema esprit babo. Nabosani te encore Chims Kabengele dans l'acier. Chims Kabengele, mpepe ya sika. Mpepe ya sika, Chims Kabengele. Merci aussi na hein, Tiswaka Guillaume. Voilà, merci na notre boss qui est Rafungindi, le boss américain, un boss à Boston. Voilà, président, natikeli yo micro. Motuna ezaka, motuna eza moko: pourquoi aponingaka théâtre mingi? Ndenge bapozaka nga chaque fois na Minos de Londres, Minos mpo flate ya kitoko tovandaka yango wana. Minos de Londres, apesi yo mbote. Nalingaka théâtre mingi puisque c'est le seul métier que je connais comme ma poche. Nasala yango calme, na maîtrise yango. Yango moi na Congo, soki motu na motu asali domaine na ye kitoko, Congo ekeye liboso. Maçon otikalaka maçon, ekosimba. Menuisier, esala formation kitoko, esimba. Moto ya théâtre esalaka théâtre, musicien yemba kitoko. Donc ça veut dire que moto asala mosala na ye malamu na coin na yango. Nga nalinga asala yanga kitoko puisque c'est le seul métier que je connais comme ma poche. Donc on apesi mbote na bandeko tout. Donc déjà na terrain naobanda dia boulot kala te quoi. Oyo alingi contact, abenga ndeko na nga, abenga Yves, bengaka Yves. Soki obengi, apesa yo numéro, mpona nazwi nango numéro te, ozwa numéro na pokwa. Mais Yves déjà, soki obengi ye, apesa. Merci beaucoup. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout, eleki basite tout, Congo Promo. Donc fin batika yo vivre. Raf Ngindu oyo ya Boston, ekomi mpe tour na biso na Congo Promo scantene ezalaka. Donc bango batikala kwa soki si babundanaki, me biso awa na ndenge ya petepete kaka. Raf Ngindu, mokonzi na bango kwa. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoso, akende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia. Ingénieur Rafingi, petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Kolanda landa landa bapoto nyonso, Belgique, bana poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre toujours, idéologie babi, bolanda yango, aspect Congo Promo toujours, grande puissance, come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo. Monde entier, international, n'est-ce pas? Tala Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka Partout, partout. partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site, site, site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya baÉtats-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001. Talaka state niveau matoso, tozalaka na États-Unis, niveau ya baboye foko bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Congo eke liboso.